ya mokili kasi ya nzambe ambate okosanga lolenge ya kofuta yango na kombo na nzambe tata mwana tata molimo mosantu batata bamama bajeune toyoki ngonga ya mibale ebeti elingi koloba ete programe na biso nde yango ebandi makanisi na biso nyonso totia yango esika moko batelefone tokanga bana toyeba kobatela bango nde ntango oyo tokobenga oyo aza na programe ya ntina na nzembo eyapesa biso nzembo ya bato nyonso soki nzembo esili nde tokosenga libondeli ya ouverture epai ya mama Christine Gilva na kombo na nzambe tata mwana tata molimo mosantu amen, amen. Silwa nzambi ukansila muki mwana kyami tela mese salukya kunza nzambi ndela mese salukya kunza nzambi tusalila salukya nzambi mukeleka tusalila salukya nzambi mukeleka eta ya mbima ngangi twavuluka tusalila salukya nzambi mukeleka tusalila mukeleka eta ya mbima ngangi twavuluka tobondela na bolingo ya bino basantu tata nzambe kolo yesu mpe tata molimo mosantu papa kisolokele papa dialungana papa diangenda kuntima papa simon kiba okiangani na kati ya misato nzambe na biso na ntongo ya lelo tozongisi merci pamba te obatelaki biso butu mobimba okomisi biso ntina mokolo ya lelo mpe na ntango oyo pamba te mingi bazalaki na mposa bakóma na ntango to na mokolo ya lelo mingi bazwi makambo ya ndenge na ndenge mingi mpe bazongisi milimo epai na yo tata nzambe yango wana biso bana na yo oyo sila komonisa biso ntongo ya lelo papa tozongisi merci zwa na yo lokumu pamba te obongi na yango ntango oyo nde tokofungola mokanda mwa tata nzambe esika nini tokozwa lecture na biso ya liboso. Première lecture du jour se trouve dans le livre de Psaume 67 du 1er au 8e verset. Uzo
ngambuaku usedia babo umwana ludi uzolanga bavumina ngambuaku ngeusedia babo unzambi ya lulendo wena yezola kulembo lonsuka vanetienge kwaba na babantu bakusadilanga tembaninu babatu bakusadila na tembaninu tata mfumo longo yokela biso mawabe tata mfumo longo yokela biso mawabe pasi oyo ya moindo nani ya bosani yango tata ebandane bandeli tata mfumo longo yokela biso mawabe tata mfumo longo yokela biso mawabe pasi oyo ya moindo nani ya bosani yango yango tata ebandane bandeli tata mfumo longo yokela biso mawabe tata mfumo longo yokela biso mawabe pasi oyo ya moindo nani ya bosani yango tata somo eleki nakobanga lisusu nini tata tata libisa biso nakobanga lisusu nini tata tata libisa biso opesi biso mabele ya talo Afrika Afrika etonda bomengo Afrika Afrika etonda bomengo kasi mayele olongoli biso yango opesi biso mabele ya talo Afrika Afrika etonda bomengo Afrika Afrika etonda bomengo kasi mayele olongoli biso yango otondisi biso biloko ya talo Afrika otondisi biso biloko bipai bipai na Afrika kasi Afrika eloko moko ezangi biso se mayele otondisi biso biloko ya talo Afrika otondisi biso biloko bipai bipai na Afrika kasi Afrika eloko moko ezangi biso se mayele Africa,
Mingi bazali koloba Eja kase bongo Sikoyo boko sutuka Ponjambe akosakate Mingi bazali koloba Eja kase bongo Sikoyo boko sutuka Ponjambe akosakate Bilembo ya molimo Bijali komonana Bila kiseke tokomi Nasuka ya likambo Bilembo ya molimo Bijali komonana Bila kiseke tokomi Nasuka ya likambo Nasuka ya likambo Bilembo ya molimo Bijali komonana Bila kisete tokomi Nasuka ya likambo Mingi bajali koloba Ezala kase bongo Sikoyo bako sutuka Ponjambe akosakate Mingi bajali koloba Ezala kase bongo Sikoyo bako sutuka Ponjambe akosakate Bilembo ya molimo Bijali komonana Bila kisete tokomi Nasuka ya likambo Bilembo ya molimo Bijali komonana Bila kisete tokomi Nasuka ya likambo Tojali kokende Tojali kokende Tojali kokende Nasuka ya likambo Tojali kokende Tojali kokende Tojali kokende Nasuka ya likambo Bilembo ya molimo Bijali komonana Bila kisete tokomi Nasuka ya likambo Bilembo ya molimo Bijali komonana Bila kisete tokomi Nasuka ya likambo Tojali kokende Tojali kokende Tojali
Exode 21 kina 17. Mukanda ya kubima moka pontuko mibale nzela ya liboso kinozomi na sambo. Soki tozwi nde tangeli ezali boye na kombo na Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Mutu ya mukanda lobi les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque, des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Na kombo na Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Tango yo tokomi na ntango tolelaka na ntina na mpasi na mokili na lingomba na mabota na biso nde yango tobengaka bato misato. Bato yango bango nde bakendaka molai te pamba te Tata Simone Kimbangu alakisa biso likambo wana na nkamba aloba na mama mokete nanu bolobi te nayebi bamposa na bino esengeli te na répondre na babesoin ya mokili mobimba nde bino bokenda ba mabondeli ya milai te. Na ba mama tokobenga mama Janine Miye, batata kuna na paki tobengi papa Baroza, nde mama Selo Marie akokandela biso libondeli na kombo na Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Amen. Tulombe. Kwa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mungu wetu, Baba Simoni Kimbangu Kiangani, Papa tunakupa asante juu tuchunga usiku mzima unatufikisha kwa wakati. Esika sikimbanisa zali. Onyo sabinga mwana basi mbangu kobosa na ite. Kobosa na pe mokilité, bano kimbanisa pe bazali. Oyo baza kolanda matami na yo. Sasa biso za mpe ko makasi mokili ko bina suka. Tozala distraité. Quand ça va baza na hôpital, baza na bago. Ba Yerusalem. Baza na banzela. Bitu ba wonso no. Bitu kana ba. Tutumuni kaka koko kamba Yerusalem papa. Bisambi ya wonso no koko tuzabye tula papa. Tala mpasi zituzungi didi. Tala mpasi zituzungi didi papa kitulesa kusonga kukanzingezeye. Tunamna maladi mampila mumpila. Nsambu livo mutulombi zakala yetu kunazo kwa seyo mwana bela. Amen. Tokomi na momato ya makabana
kasi programme tozwi te na yango tokosenga na Afriki babongama batata selo na bamama babongama mpo ete tokoka kosala mosala ya Mikaelo na kombo na Tata Mwana Tata Molimo Santo. Amen. likambo esalami na ntango ezali elaka na yo ezali recommandation na Tata Nzambe opesa na bakoko na biso na ntango na bayude ete soki boye na ndako na ngai boyaka maboko mpamba te mwana na yo moko na moko liboso ete tolonga na bandako tokanisi yo Nzambe wa biso totie loboko na sala tata ezali geste mingi mpe bazalaki na mposa ya kotia loboko bakoki te bango okontinue kosala soki nzoto na bango ezali kolongono soki mpe milimo na bango ezali na makasi yango tosengi nguya na yo etambusaka bango ntango na ntango nzoto na bango ezala kolongono programme na biso mobimba totiki na maboko na bino basato ya bole bozala na biso elongo na kombo na Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Amen. Amen. Kongo na Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Mosantu yango okoki kosala rappel ya mikanda na totangaki liboso tosala rappel ya balecture oyo tosalaki liboso nde tobandaki na mikanda miye totangaki liboso na mokanda ya psaume 67 nzela ya liboso kino na mwambe psaume 67 1 à 8. Nde tozwaki mobeko ya Tata Nzambe na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Sikawa tokotanga mikanda mibale. Mokanda ya liboso ezali mokanda ya prophète Esaïe chapitre 45 verset 1 à 13. Sukisa na mokanda ya prophète Jérémie 29 11. Les tangele ezali boye na kombo na Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Mutu ya mokanda lobi Cyrus accomplira la volonté de Dieu. Ainsi parle l'Éternel,
en son honneur à Cyrus. Je suis l'Éternel, et il n'y en a point d'autre. Je forme la lumière et je crée les ténèbres. Je donne la prospérité et je crée la diversité. Ainsi parle l'Éternel des saints d'Israël et son Créateur. C'est moi qui ai suscité Cyrus dans ma justice. Et j'aplanirai toutes ses voies. Éternel des armées. Netokei Namukanda ya Jérémie, chapitre 29, verset 11. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, de vous donner un avenir et de l'espérance. Na kombo na tata tokomi santango amen biso tobonzela kana biso bana na yo totikaka bandako mokolo yenga ezali na ntina koya kokomisa nkombo na yo mpe koyoka masolo na yo na ntango tobeleli bino basatu ya pole kozala na biso elongo bandeki nosuka na nkombo na tata mwana tata molimo mosantu amen na nkombo na nzambe tata mwana tata molimo mosantu batata mpe bamama ndenge ezali momesano na lingomba ya tata molimo mosantu tobandaka mateya na mokolo moyenga na mokanda ya loyembo psaume toyebi ntina na psaume pamba te ezali mokanda oyo bakolobelaka biso ntango na ntango psaume elakisi nini ezali bapoeme oyo bandeko na biso na ntango na kala bayembaki basangisaki yango na muziki ndenge tomoni lelo fliki na faki etango mosusu jejeki kasi na kati na banzembo wana toyebi banzembo ya kokomisa yawe ezali ya kosanzola ye ezali ya kolela mpe mabondeli mpe ezali ndenge moko mpe na kati na lingomba ya tata molimo mosantu tomoni depuis toyaki tobandi na silwanza bagroupe nyonso eleki awa bayembi na ntina na kokomisa tata nzambe kosanzola ye et surtout kolelela ye na ntina na bampasi kati na biso loyembo ezali kobondela mbala mibale e nga na yo toyebi baauteur ya banzembo wana pamba te bango bazali mwa ebele certes tolobaki ete psaume de David pamba te nde akoma banzembo ebele 73 banzembo ye moko akoma Mose akoma ya ye Salomon bana na Kore Asafa pe akoma we ya ye oyo mosusu 50 eyebani te ndenge bachercheur mosusu bakolobaki ete ntango mosusu nde bamama bato bazalaki bainspire ya banzembo wana kasi mpo ete yango ekoka koumela batie na motu ya tata David loyembo toyembi lelo ngai na yo tata mpe mama ezali loyembo oyo ekolobi ete Dieu et les nations Yahweh na mabota oyo yaponi kuna balobi na biso boye que Dieu ait pitié de nous, qu'il nous bénisse, qu'il fasse luire sur nous sa face. Yahweh ayokela biso mawa. Yahweh abongo lelongi na ye epai na biso mpe apesa biso mapamboli. Bayuda bamonaki ete na ntango na bango to David na bato bakomaki nzembo oyo bamonaki ete kotalela moto na mokili eza na ntina te pamba te biso toza na nzambe wana alongoli biso na bowumbu alongoli bakoko na biso na bowumbu ya 430 ans akati bango ebale monene atambusi bango na désert pendant 40 ans abikisi bango na bitumba ndenge na ndenge malamu totalela kaka epai na ye yango bango batourne bilongi na bango epai na ye balobi Yawe nzambe na biso lakisi elongi na ye epai na biso salisa biso mpe opambola biso
lolenge moko ngai na yo lelo kimbangise na mabondeli nyonso tolioki awa tata salisa biso salisa biso salisa biso. Et nous avons raison. Pamba te toza na nzambe na biso. De la même manière, Israël, à son temps, batiaki eliki na tata nzambe. Basi bandai kosenga kolela. Balobi te pete mokili bamona bandi masole ti yo nzambe ovandi kati na biso malamu okitisa mapamboli. Bakoral bayembaka pambolanga nzambe nanga ezali ndenge moko. Malamu tosengaka mapamboli epai na tata Simone Kimbangu. Et na kotia tembe te. Tozala na doute te ntango toza kosenga. Pamba te bana na Israël basengaki bazalaki na kondima toyebi nzambe asalaki kati na bango. David akomi mokando oyo azalaki na preuve ya foi na ye epai na tata nzambe. Nzambe amimonisaki na libota oyo ya miponelaka. Na ntango oyo tata Simone Kimbangu nzambe kati na bato ye aponinga na yo tobenga mabana na ye. Maye nyonso eza na biso mposa toza na ntina komitungisa te tolelaka epai na ye tosenga tomikitisa toyebi ete ye azali nzambe kati na biso mposa na ye ezali te apambola biso puti mokili bandima bamona ete solo nzambe avandi kati na bato kasi ngai na yo toyebi po ete tata nzambe akoyoka biso akoka kopambola biso akitisa mapamboli na ye kati na ngai na yo esengeli ete totambola lolenge ya lingeli yango wana tokokende kotala mokanda ya mobeko kuna oyo totangaki na Exode 21:17 ezali juste rappel pourquoi parce que nga na yo toyebi te na mobeko Abraham qui fut l'ami de Dieu nzambe apesi ye mobeko. Voilà ce que tu dois faire. Tala lolenge okosalela nga na ntina na kotumba mbeka tala liloba nyonso batata mpe bamama ekokutaka na monoko na nzambe ekomaka mobeko. Toyebi Abraham asalaki oyo akokaki kosala. Mais eloko nini emonanaki nzambe alobi te na ntango oyo obuki mobeko ya moke oyo okanisi ete eza moke pamba te esagi ya ndeke yo te kasi bana na yo libota na yo bango nde bakokende bomu. Likambo wana bantango elekaki Abraham aye kozwa mabota aye kozwa Isaac aboti Jacob. Toyebi bana na Jacob akoti na Egypte à travers Joseph yakende kuna batekaki akomaki mokonzi nzala mpe yaki na mboka na bango esengelaki te bakende na Egypte. 40 années plus 400 ans plus tard nzambe aye se souvenir na lelaka na ye epai na Abraham alobi te na kobimisa libota na yo na bomudame na bango na mboka nelaka na Canaan. Et c'est comme ça qu'il y a nzambe aponi moko na kati na bango Moïse mpo akende kopesa ye nguya apesa ye makasi mpo ete abimisa bana na Israel. Nyonso wana esalamaki na manière nzambe amonelaki yango. Me ntango bakatisi bale monene babandi kokende bana na Israel lokola babosanaki nzambe na bango batosaki nzambe na bango lisusu pamba te bayebaki ye lisusu te. Na Egypte bayekolaki banzambe ya bamisi banzambe ya banyoka banzambe ya banyama etc. babosanaki nzambe na Israël. Et c'est comme ça que nzambe alobi Mose benga bango nasangisa bango mpe tina rappeler bango tosala alliance ya sika nalakisa bino posa na ngai lolenge nene esengeli te kotambola nga mpe nazala na bino elongo mpe tina continue kopambola bino ntango na ntango bokobelela nga na korépondre. Et c'est comme ça que nous avons appelé Mobeko. Les 10 commandements. Ezali liaison na yon mutu na tata nzambe. Liaison na ngai na tata nzambe. Mutu akoyi komi benga mondimite soki atosi tata nzambe te atosi nzambe te. Ezali pasi. Nakoki komi benga mondimite lorsque recommandation à mokonzi to ya nzambe na ngai naza kotosa te. Tomona kata na ba parti politique
Toute association, pour faire partie de ces groupes ou d'un parti politique, va présenter Kabatou, règlement d'ordre intérieur, statut. Je m'engage de respecter ceci, de respecter cela, et de payer ma contribution. Quand on a un membre effectif, il y a parti politique, Songolo Pakara, où il y a un parti politique, Zakabolingomibe, comme ça, alors il y a un membre. Mais maintenant, vous avez respecté le statut, le règlement, tout le texte réglementaire, et à partir de là, vous avez un membre simple, vous avez un membre effectif. Surtout, vous avez un membre effectif, il y a beaucoup de choses. Il y a un relaxibiso, l'olenge à Kotambola. Dans la marche à suivre. Ligne de conduite, n'a pas si bien y a un autant ou un assaut qui peut belle ligne, n'a pas répondre bino. Ce qui peut s'engager n'a pas yoka bino. Et n'a y a eu l'autre tapé maman, n'a tina na mauvais kotolobine n'est pas battu. Ce qui te yoka qui, mais les tata moli mon sang tout dans le bête, autant la calissus sur mauvais côté. Et ce cas ça continue à biso, ça vous rappeler, biso chaque fois, c'est parce que nous avons aussi à monter. Et chance, il nuit où on a aujourd'hui, ils allaient te rappeler à Kabiso, même les camons chaque fois. Talabola, on a un zéro, pas une abisso, maman. Papa Diangenda, avant qu'il n'ait le bête, oui, à Colombe, à Tetoyebi Nanzembo, ils allaient bozo banaye. Nous avons des bisous, nous allons battre na mayele, pambate moli monazambe, vandi katina-bisso. Moutou, nous sommes tous dans le moli monazambe, à yebi pour ça la différence entre le bien et le mal. Les biens, c'est les kotos à moubé qu'on a nzambé, qu'on s'est remboursé à nzambé pour nous avoir mapamboli. Le mal, ils allaient koboya moubé qu'on a nzambé. Tant qu'on a yébété, aux ana mapambolité. Yango na tena na moubé qu'on va tata pour maman, et pas il a quoi yakanga na yebi, et pas il y a kayo yebi, tout ça l'effort. En bas na lingomba, en dehors de 10 commandements, tous en a 12 préceptes, il y a lingomba à tout à ce moment qui m'a. On dit à Kosalaka Kubundakate, à Kuswanakate, à Kosalaka Buksalaka Mobulute, et Kobote Makamunyoso et Pekisami, on dit à Kosalakate, Kosukola Bolumbo, Kosala Boy Kochaba Mesh, Kosala Makamundenge, Nandengo et Pekisami Nakati Nalingo, mais surtout Nabiso Batata Basuki Amilaite, Kokata Banzela Nasukite, Kosala Makamundenge, Nandenge Kochaba Chenete, Nakingoto Namatoite. Nous sommes tous exemplaires. Tant qu'on a un peuple, a fait sa ligne de conduite, le ligne de Sénégal, vous basez la différence à Batumoussous. Mais est-ce qu'il y a un autre différent dans Batu Yalibanda? Voilà la question. Maintenant, dans Mobeko, Tokozoa Mobeko, Nzambe a lobé, Tosa Tatambe, Maman, Mbeke Mikolonayo, et Zaramoulaï, dans Sénatango. Honore ton père et ta mère, pour pouvoir prolonger tes jours dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Est-ce qu'il y en a yo? Nous avons besoin de toutes ces bénédictions. Nous avons besoin de vivre longtemps dans ce monde. Recommandation Zalimoko, Koto Samobe Komanzambe. Malakonyo Sotata Kopesa Kabiso, Tosale la Yango. Toto Sayango Pito Mokoloane Yakanse la Biso, Ayoke la Biso, Apambo la Biso. Nantina na Mobeko, Toleki, Tokei na Mukanda, ya prophète Isaïe. Batata, ba mama, Toyebi, Esaïe, Azaraki nani. Yazaraki moko ya ba prophète, ya minene na tango na kala. Asakola ki makambo ebele, Nantina na Israël. Il a même annoncé la venue du Seigneur, du Christ. Tango wana ba mikoleleka kinkolo yosona na kota magite. Et là, totangi lisolo ya Cyrus. Cyrus azalaki moko ya bakonzi barwa na tango wana, tango Israël bakendeki boumbu. Et tata Nzambe atalaki alobete mutu wana nga na poniye. Nga na poniye, malgré ndenge azaleli na poniye. Yango Nzambe asali déclaration alobi moto nga na poni abengi owe moyenge bene. Motu atambolaka na sembo, atambolaka na bobangi banzambe. Tata Nzambe a déclaré, alobi na Cyrus alobite. Ainsi parle l'Éternel,
à son oeil Cyrus, qui tient par sa main pour terrasser les nations devant lui et pour relâcher la ceinture du roi, pour lui offrir des portes afin qu'elles ne soient plus fermées. Yahweh alobi boye nengai na décidé nantina na Cyrus bikuke nyonso ekokangama lisusu te mapamboli nyonso ezalaki kokangama na ntina na ye nga na fungoli yango. Je marcherai devant toi et j'aplanirai le chemin, mon Dieu. Je romprai les portes des reins et je briserai les verrous de fer. Je te donnerai les trésors cachés, des richesses enfouies, afin que tu saches que je suis l'Éternel qui t'appelle par ton nom, le Dieu d'Israël. Alobi mapamboli nyonso bikuke nyonso nga na kofungola yango na tena na kopambola yo. Nzambe asali déclaration wana. Bato nyonso bakoya kobundisa yo bakokutana na nga na nzela nga na kobundela yo. Bikuke nyonso eza ya kokangama ba obstacle nyonso ba difficulté nyonso na vie na yo. O nazwaka mabala te, nazwaka misala te, nasalaka boye te. Lelo tata Simone Kimbanga alobi te kitumba wana tikelanga. Ngai na mataka na grade te na musala depuis na banda. Nazwaka salaire muke. Mais Cyrus azalaki moto lokola yo na ngai. Nzambe a déclaré alobi te je te conduirai, ça veut dire que je me battrai na batu nyonso bakobundisa yo. J'aplanirai ton chemin. Et si quand nous sommes au makolo na yo, na na kobongisa yango. Même ba montagne ezali ya kobuka yango. Ba bulldozer na ye ko ya ebuki mbete nzela na ezala sengo. Bituma nyonso ekozala ya kobundela yo, akofungola bikoki ya likolombo na kopambola. Mais est-ce que lelo tata mpe mama Kimbangise, papa Simon Kimbango, akoki kobenga yo Cyrus ya ntango yo. Pamba te Cyrus ya poudre, kutamaki juste na biso na Nzambe, yango atsoaki elaka wana, yango atsoaki mapamboli. Mais est-ce que ngai na olelo Kimbangise? Tata Simon Kimbango oui kosala la déclaration na ntina na ngai? Abi kosala la déclaration na ntina na yo? Il y a l'obéité. Pour l'amour de mon serviteur Jacob et l'amour d'Israël, mon élu, je t'ai appelé par ton nom. Je t'ai parlé avec bienveillance avant que tu me connaisses. Nanti na bopona mo ye pa ina ngai na yo. Tata Simone Kimbango nous connaissait avant même tout botama. C'est pour cela que Papa Diangenda disait ceci. L'on ne devient pas Kimbangiste, mais plutôt on est Kimbangiste. Tant qu'on peut directement, tu es Kimbangiste. Pourquoi? Parce qu'il t'a choisi. Et tu as été choisi pour bien dans Kimbangiste. Il y a un monde à Motomosusu, à côté de Lingombo, à Oumeli, à Keinaï. C'est parce qu'il n'a pas été Kimbangiste. Il n'a pas été appelé Kimbangiste. Bon, moi, je suis allé à Libanda tant que moulaï. Au moins, aller à zone à l'obété, n'a qu'un anda qu'on a tatananga. Parce qu'il y a abonnement. Il a été choisi. Est-ce que les longs il a eu tata, maman? Papa, c'est moi qui m'a ponanga il a eu. Et celui qui a ponami wana. Et la go ya pesa na Cyrus. A oui ko pesa la yango. Nzambe azaka ko pesa la kana Cyrus. Alors bien, je suis l'Éternel et il n'y a point d'autre. À part moi, il n'y a point d'autre Dieu. Tata Simon Kimbanga lobete na sima na ngai nzambe mosusu azali te liboso na ngai mosusu azate kaka ngai. Est-ce que nana otokotiaka ye lisika na ye tokotosaka malako na ye na solo? Il n'y a pas un autre Dieu à part moi. Nous avons fait cette déclaration. Et Dieu dit, c'est afin que l'on sache du soleil levant au soleil couchant, qu'à part moi, il n'y a point de Dieu. Je suis l'Éternel,
il n'y en a point d'autre. Alors peut-être quoi nous sur mokili et pas moye limaka mais pas moye lalaka baye nzambe mososo azalite bobele ngai pona nini na bolamu ya kosala kati na yo bolamu ya kosala kati na nga na délivrance ya kosala kati na ngai na yo nzambe aza kopesela kata tata simo kimba aza kopesa na ngai na yo ilaka. Alors, que le ciel répande d'en haut et que les nuées laissent couler la justice. Que la terre s'ouvre, que le salut y fructifie et qu'il en sorte à la fois la délivrance. Moi, l'Éternel, j'ai créé ces choses. Likolo akokitsama pamboli. Mabele pe koboto e kobota na ntina na yo mpe yo pambola mapamba te kimbangisa toboyaka kosenga mapamboli nzokande na 1952 papa Simon Kimbangu na Mloa a déclaré à l'objet des 4 coins du monde m'est donné yaye na ntina na kopambola biso aye mpona kopesa biso kimia me ndenge nini tozwaka kimia te ndenge nini tozwaka mapamboli te na nefu alobi te malheur à qui conteste avec son créateur. Mawana motu ya kochaka ntembe na nzambe na ye ngana otokomi na tembelelo tondimaka tata Simon Kimbangu kaka na monoko me na motema toyebi tozala banzambe na biso mosusu ya mike mike maloba na ye tokotosaka te ndenge nini ya kosala déclaration ndenge nini ya kopambola biso ndenge nini ya kobundela biso alobi ezali mawa na mwana oyo tata alobi na ye likambo ya kotuna pourquoi tu m'as engendré. Malheur à qui dit à son père, pourquoi m'as-tu engendré? Et à sa mère, pourquoi m'as-tu enfanté? Et ça l'a canté au moussou ce sont obstacle l'équipe à difficulté l'équipe comme à biloba loba à tout temps mais pour nanini au tinaïna na mokili pour nanini c'est tout le bela kayango mais ça m'a monté pas maté ya yebi quelque soit la difficulté. Ainsi parle l'Éternel des saints d'Israël et son Créateur. Vais-on me questionner sur l'avenir, me donner des ordres sur mes enfants, sur l'œuvre de mes mains? Atata otukosengaka tukolulelaka tukolobaka ndenge nini tokaki na mabondele atata nzambe abungelo kote ayebi nyonso nzambe bakutindaka ye te batata mpe bamama soki osengi likambo soki nano ozwi te seke ntango na yango nano ekoki te pamba te ye asalaki projet mpo na ngai na yo motu na motu lolenge tovandeli awa kasi baprojet yango ya kitoko mapamboli yango tokozwela yango ndenge nini otokutama lokola sirus amonanaki juste na biso na nzambe tokozonga kaka na mobeko pamba te papa Simon Kimbangu soki andimaki mpasi wana tolandaka so malako na ye te tokomi komito na otina ye nga na mokili mpo na nini mpo namonaka mpasi alobi me vase ekoki koloba na moto oyo asali yango te ndenge nini osaleli nga to maso soki azotunga ndako eloba na ye te non falaki totyanga bapiese boye falaki kobatisa bapiese boye ezalaka bongo te oyo azotunga ndako oyo azosala mosala na to artisan wana ayebi mosala nini aza kosalela ya importance mpe yeloko asaleli ayebi biso devoir na biso ezali nini batata mpe bamama kotosa korespecte bacommandement na ye korespecte barecommandation na ye Israël va saler la kibongo bazwa ki mapamboli. Kwa siri si ya saler la kibongo. Abanga ki nzambe. Pamba te mukanda ya psaume elobina psaume 111 dit c'est le bête. La crainte de Dieu est le commencement de la sagesse. Il y a komaki mutu na mayele aiba yi kosambisa aiba yi kovandisa royaume na ye na kimia azwa ki mapamboli pona nini kwa zalaki na bobangu banzambe. Watosaki mobeko mwanzambe kuna totali na mukanda ya prophète Jérémie
Toyoki. Alors, je connais le projet que j'ai fait. J'ai formé pour chacun de vous le projet de paix et non de malheur. Tata Zamba l'ingité tingana toyoka passe pas tata pe maman. Il y a l'ingité tingana auto souffrir. Otenga ilelo nazana musalate na classe naza kozwate naza kozwa mabota te mabala naza kozwate mais nzambe yange moi tuna lobete est-ce que beaucoup artisan eloko œuvre ya sana maboko na ye ekolobelete mpona nini osalinga eya lobete ngai nzambe bakomandaka ngai te asalaka likambo nyonso na ntango na yango kasi yo mitala zonga nsima omitala olobete est-ce que naza juste na miso na nzambe na mai nyonso naza kosala yango batata mpe bamama mpo ete tozwa elaka oyo elakela mutu na mutu pamba te lolenge alobi adeklare te avant yo ya na se na ntango nde ngai nasi nabongisa elaka na ntina na mutu na mutu avant toya na mokili tata asaponaki biso atiaki nzela ndenge mutu na mutu akosalela totikela ntango wana biso tokontinue kaka na kobondela tokontinue kaka na kosala maye ya kosengaka biso aye na makambo misato alobi totambola na bolingo totosa mobeko maye tosala misala na kotonga Jerusalem maye nyonso etikali eza likambo na biso te ezali ya ye voilà eloko nini ngai na yo tokokende nango na mokolo mwa lelo tosengaka nde toyoki na psaume tolelelaka ye toexpose makambo na biso epai na ye kasi mpo ete yako akoyokela biso apesi biso mobeko na ye ezali na mopasi te batata mpe bamama pamba te nzambe ayebi biso koleka biso moko soki amonaki te mobeko eza impossible na moto mpona kosalela yango nde apesi biso yango te ayebi ke nous en sommes capables ya korespecte yango tosalela pamba te alobi te mokili nyonso bakoyebi ete solo oyo ezali libota na nzambe na mapambolo ya kopesa kati na biso toyoki afrika nzembo jeteki bapesi biso afrika eza kolela me ndenge nini yo vandeli bomengo nyonso ya mokili me oza kaka na mawa likambo nde ekangami esika wana toza kotosa te botosi ezali kati na biso te na ntina na mobeko na nzambe yango nde korelie biso na ye yango nde kosanisa biso na tata nzambe ntango tokobelela ye ya koyoka biso mpe ya kopambola biso yango mpona kosukisa totanga mokanda ya Thomas Paul na Philippiens chapitre 4 verset 6 Philippiens chapitre 4 verset 6 tina 7 kuna ezalika kolobela biso na ntina na mabondeli. L'apôtre Paul dit ceci: ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute l'intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées à Jésus-Christ. Tikai temaye Thomas Paul alobaki na Philippiens ezalakati na biso. Quel que soit bikakatano, quel que soit la difficulté, l'obstacle, tout est celui qui est avec nous est plus grand. Comme on a eu papa Simon Kimbango. Tout ce qui est na biso epai na ye. Nakotosa malako na ye solo. Nakotosa ba recommandation na ye nakoka kola mobeko na ye te. Non wana ezali monene wana nakotosa te mpona ni mobeko wana alobi po poser na ba question te pa mate ye ayebi. Tomi pesa ka epai na ye. Tosala kaka maye abongiseli biso asengi biso tosalela baprojet oyo eyakana na ntina na mutu ya okokisa yango e biso mpe bapense na biso besoin na biso basouet na biso nyonso toexpose yango na nzela na mabondeli ntango wana tata nzambe akoyoka akopesa biso yano mpe akopambola biso na nkombo na tata mwana tata molimo mosantu amen totelema tokondela. Prions le Seigneur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tous ensemble. Nami moko posane bobenga ngai Nzambe, nami tema ide. Nami tema posane bosala masumu. Nami noko posane bobenga ngai Nzambe, nami tema posane bosala masumu. Nami noko posane bobenga ngai Nzambe, solo ndenge nini nasepelisa, solo mitema mibale mibale, solo ndenge nini nasepelisa, solo mitema mibale mibale. Moni bandimi bazali ebele, zokande bandimi nangai bazali mingi te. Soki bomoni bandimi bazali ebele, zokande bandimi nangai bazali mingi te. Solo ndenge nini nasepelisa, solo mitema mibale mibale, solo ndenge nini nasepelisa, solo mitema mibale mibale.